Ezanga wa bino yeyo tasi de bundes e bandeko. Merci beaucoup bandeko. Na chance bozo pesanga, na soutien o bozo pesanga, nde boza ko sabone, pe bozali ko eme ba video, ezo salanga bien makasi bandeko. Pe boza rapi na bitili, bo bo sanate soutoumi ko partaje video. Yango ni mtozali très important. Po so ki bozo partaje video nanga, e ko zala bien makasi, e ko salanga kitoko makasi. Moutou nyo sotou o azo partaje video nanga, na zo senga. Naiba merci ebele po biso dozalaka ba ingratité soki muta aide yo muta saleli yo eloko il faut ko senga merci po merci ezali na pouvoir mo beza na puissance mo boye na kati ya vie ya biso batu na se ya moyi yango ngata si de bundes na zakana bitide vraiment mingi ya ko senga batu ba merci soki batu ba aide ngai bande kona ngai na kati na koko ya lelo na yesu to solo la suite FM ya Yande kona biso Sila Bisalu oyo asalele so filme ya Sila l'ivoirienne biso nyo soto moni filme wana to sepeli nango bandeko me avana kota na kati na suite fin na biso ya nani na biso to kota suite fin ya analyse na soto zali ko sala pona Sila Bisalu l'ivoirienne bandeko nazo singa na batini soto obozo landanga soki nanu osabonate abonnez-vous ceux qui peuvent abonner il faut cliquer cloche de notification au tobenga kangonga ezaka pembeni wana pembeni ya rouge ya abonné ngonga moko ezalaka wana o cliquer yango po soki o cliquer yango nde ba notification nanga nyonso ebanda ko komela automatique sans que o luka o sala ba effort na ebele bele pona ko mona nga itasi de bundes bande ko nanga nini na ibisabino eloko moko boza na bolingo ya ko partager Kobi mambangu te vanda wana kosanuyete zela oyo kanga ebandeli pe kino na suka ekosala yo bien makasi po biso awa toyaka kaka na musala awa mafinge zate kochole zate koloba pe ba makambu oyo ezali ba fitilite ezate eza vraiment tozo ya kosala ba analyse peut-être eza kaka ya sila te Bino mo bomona na chaîne nanga na sala kaba analyse ya batu nyonso tu soki na moni likambu oyo ebomito selango analyse na koya ko sala analyse soki peza nango importante to ko leksa na biso yango po nyonso tu peza ya kolanda te tozo landa ba makambo eza un peu moins meilleur o ezo pesa quand même sens wana nde tozo ya ko pesela ko salela ba analyse mais oyo eza nango na sens vraiment te en tout cas wana tozo beta yango ka fumba na ka kipaka wana tozo kipe yango te po biso awa eza mingi mingi nde musala eza mingi mingi nde ba analizo eza ya bato mitu ezo sala nde tozo ya nango pona ko sala yango pona ko partager yango ensemble na kati ya chaîne na ngai bande ko na ngai merci mingi na patience pe na fidélité na bino oyo boza nango epa yanga bino ndeko na bino Tasi de bundes. Bande ko toye ko kota siko na kati ya analyse na biso na kati ya poko ya lelo. Me avant to kota na kati ya analyse na so na kati ya poko ya lelo bande ko. Na ingena lo bakaka eloko moko. Eza na baka diya pemba baleki ebele na se ya moi. Baka diya pemba baleki ebele na se ya mokili. Balingi ko sepela na bolamu ya moninga te. Balingi ko sepela te na o moninga zo sala. Soki za malamu to betele maboko, to betele bravo. Soki tozo sepela na bolamu ya moninga memi bible zo loba. Okomona nzambe pe na lola akopambola yo. Me batu o balinga ko sepela na bolamu ya baninga te. Soki ba moni moninga zo sala bolamu. Bango ezo swa ba ona motema. Soki ba moni moninga ba talan na ye makambu na ye zo kende malamu mingi batu mususu ba zola tela yango keto bongo peza kito kote batu ya keto en tout cas bo change parce que soki bozaka na molimo ya keto bongo en tout cas ezo sopa bino ezo la kisa vraiment ke bozali batu mabe botika keto bandeko botika keto keto ezo eloko moko mabe makasi botika
olimbisi moke bandeko botika keto keto eza mabe keto eza mabe keto eza eloko moko malamu te soki na lobi yango eza par rapport ya analyse o nga na sala ki ya première partie ya silabisalu ivoirienne. J'espère que analyse na sala ki wana na laksa ki elongite na bomba ki elongi nanga batumi bakanitaka soki zo sala video obombi elongi cela veut dire elongi na eza mabe elongi na vimba soki ndenge nini oza kitoko te kitoko o eza mabele ozala kitoko te eza biloko ezali vanité de vanité kitoko eza nango beauté moko succès nini moko bozango ekole kanango towe la kanyoso to wana te o ya mokili ofinganga te je m'en fous naza kuna te des fois to bomba bilongi bongo ezalaka par rapport ya ke naza na mwana za moke azotungisa alingi yepe amona na kaka na kamera yango na nazalaka soki na mwana alalite azotungisa nga za na maboko na prefera kanga pe na bomba elongi de façon que bébé na nga pe akoka komona na kamera te me batu mususu soyi muto bombi elongi aye na commentaire afingi yo alobi ke obombi elongi po elongi no eza mabe bimisi elongi na otomona tala complexe ya mwana mwasi oyo ozokotela moninga na omwasi bandeko tozala pe batu tozala pe mitema malamu eloko nini yango ya mabe oyo so pe tolobi tolobela tosala analyse mpona ba actrice na so ya mboka na so bien ba acteur na so ya mboka na biso mabe ezali wapi soki mutu aosala musana ye bien soki mutu azosala makambo oyo vraiment biso tuna miso tozomona ke ezali malamu pourquoi pas pe toya pe kolobela ye pourquoi pas tolobela pe bolamu na ye pourquoi pas pe tokotela ye pourquoi pas pe tosala pe analyse mpona ye batu tango bazosala mabe tozosala pe ba analyse ya batu bazosala mabe pourquoi pe so mutu asali malamu toya pe tosala ye analyse ya bolamu na ye te bolingi analyse kaka ya mutu bandako ya kofingaka batu na ye nasali analyse na tie kamera na nga wana na mis filme ou bien na tie live batu bazobenga bazofinga mutu a batu bino bolingi ka ba analyse ya bongo bakongolais eza malamu te des fois pe boyebaka pe ke batu oyo bandeko na biso yaoyo baosala théâtre eza te ke nalobaki yango deja bango nyonso tutende baza mabe bango nyonso tutende bazoya koluka kaka visibilité kaka moko boye mingi bazokonsidere oyo vraiment ya théâtre oyo eza mosala na bango bazokonsidere yango vraiment eza lokola papa pe mama na bango bazozwa yango vraiment na importance totika biloko wana ya kolinga kaka soki na ye toye na analyse toya kaka na analyse ya kofinga bango ya kopesa baninga pasi bongo pe na miso ya nzambe eza pe kitoko te des fois pe tozalaka pe na bolingo bango baza pe bandeko na biso bata théâtre baza pe na baza binemi na biso te baza bandeko na biso pourquoi pas tokoki pe kosala peke na bolamu toyela bango pe analyse ya bien oyo ekoki pe kosepelisa bango ekoki pe kopesa bango pe esengo soki mutu asali mabe tokoloba ke non ndeko osali mabe mais soki mutu asali malamu pourquoi pas soki mutu asali malamu toya pe kosalela ye analyse ya malamu pourquoi pas ke toya pe tosali pe analyse ya malamu oyo pe koyi pe kosepelisa pe ndeko tozosala ba analyse oyo ezali sans intérêt tozosala ba analyse oyo ezali te mpona tosala kaka analyse mpona tosepelisa bato non ngata si de bundes na sala ba analyse ya liboso eza na sala eza ya sila bisalu te na sala ba analyse ya ba Karine Mokonzi ba Janvier Kutu bazala mon Kutu ba Mikala ya ba charge ya Karine mais tosala ba analyse na bango ba analyse ya bato ebe na otanga ba kombo te soki bokoti na chaîne nanga bokiti na se bokomona na sala kananga ba analyse ya bato nyonso tu soki motema na nge elingi na sala na kosala ya Mike Kalamba epe bomonaki tango ye na penye le matake kitaki biso nyonso tu tovandaki tosalaki pe ba analyse tomoni pe ke non ndeko na biso pe sila bisalu asali eloko oyo nanu biso tomona yango te asali eloko nanu biso tomona yango eza lokola eloko ya sika oyo sila asali yango na théâtre lokola ndeko na biso sila bisalu asali pe eloko ya sika oyo tomona te na théâtre pourquoi pas toya pe kosalela yango analyse pourquoi pas toya pe kobwakela yango ba fleur batu mosusu tango so tozosala ba analyse boye bazobimisa so ba complexe baobimisa soki toza basi moko boye toza complexe ya sila yango tozoya kosalele ba analyse oyo non eza te ke toza ba complexe na ye tozali nde ba fani na ye toza ba Abakouk ba fani na ye nde abengaka bato nyonso bazaa ba fani ne sila abengaka mo ba Abakouk so toza ba Abakouk ya sila pourquoi pas tokoka pe koloba bolamu na ye pourquoi pas mabe eza wapi eza na bakomantere mosusu bakomelenge ya mabe na efase parce que nga nde nazalaka boye nalingaka te nazalaka complexe ya bakomantere te soki komantere namoni echoke nga makasi
namoni commentaire wana esepeli singate namoni commentaire wana epona epesa nga pasi navandi sakana nga commentaire ya modèle wana te nalongola ka commentaire ya bongo mbala moko mais yo muto finga kinga bina nga ke nabombi elongi peut-être ko longa ngeza mabe ya ngona za complexe ya ko ina za complexe ya sila na ye sikoyo na na bimi bimi si sikoyo oya sikoyo ko finga nga na sala ka ba video nanga des fois na bomba longu na sina expliquer po na bébé na nga soki azo tungisa na memie na lingaka muna na caméra te yango na zaka obligé peut-être des fois il faut na bomba elongi mais soki bébé na nga lali neti siko alali na ye alali luka na osala nga analyse na nga ba lali yango bomoni nga na espo mobimba na elongi na ngai bande ko totika complexe o ezo sala biso ba congolais eza motema mabe to benga yango de l'autre côté eza pe complexe parce que soki muto za na complexe te okozala jamais kosala agité na vie na yo agitation esala ka batu esala ka complexe mtu esala ka batu ekomisa mtu akoma agité ya modèle wana parce que soki mtu oyo ozana na complexité ozana complexe muninga na mwasi te ozana complexe ya mtu te oko koiko koma babiloko na mwe bakomena se ya commentaire te okoiko yakuteke oya na commentaire kapo ofinga mtu ofingi mutu mutango fingi ya zapi na makila zapi na mai lokola yo yaka lobali kambolobi silisa bima kende okoyiko yate po ya ko dirije ngai na chaîne nanga oya ko lobake yango pe nini yango bokosela moninga no mwasi ba analyse suko ba analyse to sela ka batu to sela ka batu ti to sela ka batu to sela ka banyama te ba analyse to salaka to sela ba analyse na kaka batu nga natika komona te na ba chaîne na batu mususu ba osela analyse ba osela nyama basi ala banalise ka batu. Siko sila bisalu paza mutu. Soki toye toye bito sele analize. Ezo swa batu. Pourquoi? Pourquoi batu bakomi bakomi mitema mabe makasi boye. Biso na soto zo lingana te. Pe importe mama kambo e bimi ya bakomedien oyo. Oyo ya babilo kwa bakarton. Ba ibi bilo kwa batu. Bilo ke komite. Bilo ke falake zale kende zonga. Oba zongi si bilo ko. Pe importe. Nanyas tuye komiana. Toye bike basali mabe. Toye bike bakomedien na babeti mabe. Basali loko o biso tuto sepeli na ngote. Me ezate ke bozo abatu nyon so tu. Bo sangsa mwona saki moko na mbadi ya saki moko. Non izalaka pe boye te kamem. Boye pe te. Mutu so asali na ye loko te. Azana epe na problem te. Asali na epe mabe te. Pourquoi ko sangisa ye. Ko sangisa ye. Pourquoi? Pourquoi ko sangisa ye? Ako ta yepe kana saki wana moko na batu nyoso. Pourquoi? To tike lo kwa na bandeko. To tika, to tika, to tika. Eza malamu te. To ko yepe ko vanda ka teke to yina yina bandeko na so ba komedien. Kaka boye. To lali to lamki to yini bango nyoso. Oyo monike ozo yina komedien. Yina na yo. Nga iswe na monike muta salinge loko te. Asalinge loko te. Soki asalinge loko, asalinge loko. Tant tozo ya ko sala ba analise. Tozo ya ko sala ba analise. Tozo za la teke to kote la kaka oyo. Po tozo wa o to pese pasi. Soki mutazana fote, azana fote. Soki mutazana raison, azana raison. E pa nga nazali ni kontre nazali ni po. Tant na sa ki analise ya sila bisalu. Eza mutu mutatinda ingate. Eza pete ke oh, soki na oka ki profesi morbe non. Eza nga moko na vanda ki natala ki ba filme ya sila bisalu. Na sepeli nango, na sepeli na makambo alobi, na sepeli na comportement ndenga sa a se comporter na film eh, yango na lwaki na ya kosale la epe analyse sur film na ye. Biso to lingo sa ba analyse ka ya ba finga ki mutu boyemba ngoche kamera bo ndiko sa ba analyse. Soki eza nango eloko mo eza na base te boya osela ba analyse te. Soki eloko mo eza selon no mo ni eza na actualité te boya osela ba analyse te. Ngai sikoyo tasi de Bundes nazana teka puna ya bunda kapuna eh loko biza na actualité na ko sela analyse non même soki loko neza eza na actualité eza na actualité te soki eza eloko ebongi ke to sela ngo analyse po ete mutu na mutu akoka kozwa pe un plus na ye toko ya na analyse wana toko sala yango po ete mutu na mutu akoka pe ko gagner akoka pe ko bénéficier na un plus na analyse na ngai tasi de Bundes oyo na ko sala na kande totala tala ba video na tombaki na chaîne moko boy bandeko e pesinga pasi mingi pe na mawa komona na yo kisabino odiango komona kaka si affaire ya makambo ya sila oyo na ke ko tombe na chaîne moko boy ya YouTube na moni mwana mwasi moko boy atindeli garçon moko boy soki eza pona alinge bolingo soki pe nini toyebite atindeli garçon moko audio si kaka po asala ki analize ya sila bisalu ndenga na sala ki analize wana abandi ko lobani kaza complexe ya sila tout biloko ebele ye kuta jio dio menga eza ba komaki na se ba commentaire
na effacé comme ba commentaire wana parce que wana ezali ba commentaire ya bato bazana mitema mabe mitema ya jalousie haine olati haine makasi wana commentaire po ya okofinga ngalo kwa babiloka okofinga na chaîne nanga na linga ngote na linga mamba okofinga fingra bato te po na ebilo bina ngate po nga pe na kokite po nga pe na sala nga danger te na koki ko ya jamais na ndima na pesa bato nzela baba na kofinga fingra bato boyo kanano mwana mwasi oyo Ojo na ye aoti ko tia na chaîne wana po na kaka ndeko na biso mobali asalili si la bisalu analyse sur théâtre na ye oyo ya ivoirien to landa mwa mke bongo tozonga lisusu na acte na analyse na biso monsieur présent kaka en fait na na ranyo so ayo na no si ya na vanda na Londres na sipela na bablo no nyo sto sala Mais nous, mon cas, c'est pas dans tout comment. Hein? Aux autres, on est ici, là, donc. Et d'abord, ils sont mignons. Aux autres, on est ici, là, on m'a cassé, mais pourquoi? Et là, on est en spécial aussi, là, Zana. Là, t'en as bastard, mais tout, t'en as peine ici, là. Si la Zana, non, et d'abord, non. Pourquoi nous, les Congolais, vous allez complexer ma casse, comme c'est si, là, si, là, la dimension, la décret, là, non, quoi, ni? Les amis, on est en peur. Là, c'est pas la même casse, mais en tout cas, comme c'est si la même, ça m'a amené, et on a barré à notre terre, si la paix sur Kondi. Bon, on a paix sur le banc, on a parti à la team de Nord-Western, on a paix sur le pauvre, comme c'est bon, mais l'équipe, les amis. En tout cas, je suis pas contente de toi. Les amis, comment que ça, là, comme c'est béni, bon, on a paix sur Kondi. Ma calomnie, on a paix sur. Et là, on y a un ballon à Oyazan. Ah, si, là, oui, c'est tout. Mais c'est tout le coup, c'est une débat de gros au coup, c'est de l'évolution. Pourquoi, les amis? En fait, je suis pas contente, Frère Mago. Désolé pour la bine de Congolais. Pourquoi vous avez complexé, Frère Mago? Et ça, quand même, il y a un bine de Congolais. Mon côté, mes airs, au local. Écoute, s'il te plaît, là, il y a un peu de temps à virer ça. Ah, on a regretté ma casse. Comment on va virer ça, bon? N'importe quoi. Pourquoi? Hein? Si là, c'est qui d'abord? Elle est qui? Hein? Elle est qui? Oh merde. Pourquoi vous? Enfin, là, on s'en a même mal. Pardon. Pardon, vous avez changé. Hein? Changez, pardon. En tout cas, de. Bandeko, Nayok Sibino Audio Oyo. Na tombe na chaîne Moroboye. Ndeko Moroboye. Moutou Atye Audio Oyo. Parce que ye a sa kipe analyse ya si la bisalou, ndenge si la bisalou incarné rôle ya ba ivoirien, très bien, le kola moutaza ivoirien. Moi la moi si ou a vendre na Londres, a se peli na analyse ya moi la mobile oyote, et pe si e kanda, alobi ke pourquoi ko koumi sa si la boye, toza ba complexe, pso ba congolais, toza rana virus ni, toza rana ngo, toza ba complexe, a si li ki makasi, nde ou moni a sali audio oyo. Bandeko. Et loko totika, totika et loko ba congolais, soit ozo se comporte kaka boye. Oko mouna makambu no zo sala, ezo marche te paske oza na mote ma keto, oza na mote ma mabe, o lingi na o peut-être bola mouyaba ninga te, boye pete bandeko ba congolais, totika et loko yo, eza malamu te. Moninga so asale loka malamu, pourquoi pas toko goza pina mote ma ya bola, mote ma ya bolingo, koyape ko bwake la moninga na ba flair, Koloba pe malamu na ye, koloba pe ke non félicitations, soki o lobi yango e ko sala nini. Soki o lobi ke non si la asala ki bien ozi o ye o tie commentaire a malamu ou bien o tie ta audio a malamu lobi ke andeko analyse nous a malamu en tout cas si la asali vraiment incarné role na ye kitoko e ko sala nini. O le ko ya pona ko finga si la ko critiquer ye koloba mabe pona e bandeko. Ba ona tozwa bango boye tozo mona bango pamba boye kaka po bazaka na kati ya Congo hein peut-être gouvernement e ko kozwa bango en charge 100% yango peut-être to to une importance na bango te ba si la ona baba to moko boye gouvernement e ko ki vraiment soki me décider e zwa bango vraiment en charge gouvernement zwi bango en charge gouvernement lobi ke non ngamo biso moto ko bando ko porter bino men na makambu to bo saba okende liboso ba okende musika Mais baza bana batu bazo luka vina bango bazo forcé bango moko bazo bunda quand même kino bako rapé ko zo quand même ko s'en sortir ko zo quand même moi eloko ya kolia eloko ya kolata
ba kokapé quand même kokokapé ba vie na bango na ba famille na bango ba lukapé ko s'en sortir mabe za wapi moi la batou la pauvre a sali le côté hein comment qu'on a la méchanceté gratuite kaka boye o la lo la mki ka boza la méchanceté gratuite pour na moi si a batou a yebi peyote a sali o pe le côté kaka pour na batou ba sali li analyse yo siliki au moni yango lokola pourquoi ba sa voye ko ba ko pese ba éloge wana pourquoi ba ko ko sa ile analyse modèle wana o la tiketo bande ko to tika keto za malamu te biloko a boye pe ezape kitoko te biloko kan sa boye ndebo bong sa Congo bo kan sa boye ndebo konge ko kete liboso o le ko to biso ba tu o to zo tala bango to zo to zo sepela ko tunde ba ba zo progresser ba misana na bango oyo eloko to ko sala ezali to luka nde to to tia bango liboko to lukande to porte bango me to lukande mukie oso to zo zwa na ba poche na biso to lukato tia maboko de façon que bango ba kokako s'en sortir mais to za ate pona susu ko lukako tuka bango ko lukasu ko tia bango susu panti likolo ko lukasu ko baby c'est la bango li susu bien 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 non eza ki to kote za gentité pourquoi ko se comporter na modèle ya boy pourquoi ko za mute mama beboy pona nini ko za na méchanceté gratuite na mwana mwa sa bato asali na ye lokote atindi pe mutasa ela analiste. So ki to sale li si la bisa lo analiste parce que azali quand même comédien na biso ya mboka. Azali artiste na so mounen ya mboka to bat ayebani ya za vedette. Pourquoi pas pe toko wapi wwa kine pe ba eloge. Pourquoi pas to lo wapi bo la mounae. Pourquoi pas sali nini. Azo merite yango. Tang azo sa ba mou, sa mousane ya mousane za bie bat nyan sou bazo mouna. Peut-être que nous avons un théâtre. Mais nous avons un théâtre. Nous avons un style à la théâtre. Nous avons une pièce ébélée à la salle. Mais nous avons une pièce qui est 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 une pièce qui tous les temps où on couffa après tout comme Kobe Misasko eh si la si la temps zalaka eh si la soirée qu'on incarne rôle bien si la bisalo moi si ma non parce que tant que le babola on est sorti à couffi à royo cabinoté tant que le babola on est sorti à couffi à coyer bah même pas que le babola on est mais tant que ça n'a pas moi une tant que tu l'as bolingo tu connais ce que tu l'as kissé vraiment que non maman ma chérie hein. Oh, sali, vous aimez ça qui tout, que ça fierté, ou sali fierté en bon canabiso. Hein? Allez-y, continuez boye, et qu'on marche, et qu'on sala boye. Bilo, qu'on t'aurait qu'on le bandé en goana. T'aurais qu'on pèse en dire, bah témoignage, j'aime à l'âme. Mais bah témoignage, ils ont pèse en goût le koumouté. Bah témoignage, oh yo, ils ont sala en goût qui tout, qu'on a maté, et pour la koyoka. Pourquoi t'aurais qu'on l'a koko, qu'on sala bah témoignage, j'aime à bé, pour la moi si à batou, à sali et le côté. Aza rapé na problème à moutouté, aza pe na humilité katinaye, komi ki tiswa aza kanamo peut-être ba wezan ba komedien msouba na ba komi ki tiswa anate. Bon mou na rate tan, bon mou na rake, tan ba finga rabatou atya akomba sila na katite. Parce que si aza moutou mou roboye, aza le quoi phénomène. Ayebi ko zala bien na batou mwa si ya batou. Ayebi ko zala, ayebi ko, na koro lo banin. Ayebi ko vanda na papa ke moutou a batou. Ayebi ko vanda na batou. I komi kiti sape lo binga ye. Si la chose yemu ta komi kiti sape. Na ye baka basala ka elubu mo boye. Ya baki ko tela si la ndaku na ye. Ta oma no ke clôture même ya ndaku. Ndaku na ye même kito ko makasi me. Si la boya ko yamba batina kata salon na ye. Komi kiti sande ya ngo wana. A boyi na ye ko laksa vi na ye. Ayambi batu libanda lambine na makala basuki libanda. Tina de filme si laki. Me komo na kaka libanda ya ndaku na ye. Komo na kaka veranda ya ndaku na ye. Omo na ke si la zo vivre bien. Me komi kiti so azan ango. Abo yi ko laksa batata salon na ye. Bandeko. Mutu so kaza bo ese kaza ko mi kiti sa. Po bato ba zwa kate so ki ba zwi bo ko bunga bango te ba olinga. Ko lakisa tina plasa zo lala. Po kaka bo mona. Po kaka bo mona ke yenda za bien zo vivre bien. Bon, on m'a dit, pourquoi pas, peut-être, on l'a poussé, peut-être, à Kendeliboso. Pourquoi pas? Bandeko, toti ka keto. Toti ka keto, boyza malamu te. Bon, on a moins d'un an, ma bémol te obsède au sali, wana. Ma bémol te obsède au sali, pour te être au sali, l'ici l'analyse. Eza ma bena nini. To sali nini, pe ma bé, en gros, bon, moni, en oya nini. Po, bo, commentaire, et toza ba complexe na ye. Il fallait qu'il pas to sala, yango, et so, pibiso, bilo, moi, bongo.
En tout cas, ça m'a la montée. Je peux lire ça. Et ça lit vraiment ma lame. Et ça lit ma lame vraiment. Il y a un peu de temps. Il faut que je me connaisse un peu sur la bande. Tout est à keto. Keto est à ma lame. Moutouna keto a progressé dans la vie. Na ete. Parce que yo avez mis bloqué yo moko. Tellement que yo avez na keto. Vous avez mis progressé. Yo avez bloqué de vie. Na yo avez bloqué de ma kambouna. Yo avez bloqué. Yo avez mis bloqué. Ce que vous avez bloqué, vous avez progressé. Ce que vous avez en quête, vous avez en quête, vous avez en quête, vous avez en quête. Vous avez en quête, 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 Nasi na lobaki yango ke ngai nazo saba na lispe nazo lobela si la pour rien non lobele te pona akabela nga mbongo na sala ke analyse a si la te po afuta nga quelque chose na sala analyse a si la te po si la aluka atindela nga ba abonné na sala analyse a si la te po si la akomo bwa kanga na théâtre na non na sali tout simple analyse a si la parce que na mona ke asali musala na e très bien. Na monique si la a progressé qui toko na théâtre na ye, azo progressé pe bien, ezo kende malamu, théâtre ya si la, eza théâtre moko, eza na ba polémique ebele te, eza na ba makele le makasi te, eza na ba mabanga vraiment te, omo na ke théâtre bozo tala yango na elengi. Boko ki pe ko tala théâtre na pe, na bana. Eza teke ba théâtre msou te banda ko tala, neti ya ba gabi. Omo no lati pantalon, pantalon na katikati ya katikati tolo baka katikati kombo na otanga na ngati silipi nyoso libanda ba théâtre nsuto ba deko tala batu bazo sa ba théâtre moko ya ba bêtise ya ko finga kaka batu omona théâtre za kaka ya mama na yo ya boye sans sa théâtre zo ye banate eloko ya mala mouvement na théâtre omo ba ko bimisa na kati ezate ezaka ba kombo batu mais to moni quand même na sila. Et ça, vraiment, au moins, on a aux autres, on comprend des histoires. On comprend des histoires et théâtre, et oyo, et ça, nini. Pourquoi pas, pe? Tout, c'est ma félicitation, naïe. Azo mérité, ango. Ma bezawap. Soy mouta, sa zo sa moussa, naïe bien. Ma bezawap. Pour na tout encourager. Tout PCP espoir. Tout PCP bo, tout la qui se pe bo ling. Aza congolaise. Pourquoi pas tu l'accepter pour lingo tout le papier que oui si là en tout cas merci beaucoup na eloko sali continuer bon bon éviter ce que pelo bi na tong a rola la rola muka pour a mouta ba boule a ko pe rola pa la muki a e pelo bi que aussi là e gala gabonaise to yebite to ko ki jamais ngulu ngulu ka boye tout le ka to baby ça tout le ka to pe tout décourager mutu parce que oyo eza ba benga ka démon ya découragement to le ka to décourager poto to pe ça e nani bolembu. Pour akoka susu ko sala o ya zo sala te. Pour batu baso lingi balinga bas balinga bas sale pa na ezan eti découragement. To lin to décourager mwana batu. Pour alemba asala susu makambu ba evre ne o ya zo sala te. Moutou azan na humilité katina ya azan komi kiti sa model wana. Komi kiti sa o mwa sena zan ango bandeko. To zala pe batu. Azan na komi kiti sa. A tab ni to finga ga basa puto pili ba finga ka mwona ba fingi boko mwona yata mkolo mwote aleki ata ya ko kretye ayata kretye jamais boko mwona ye jamais wale zamboka na ete boko mwona ye kunate aza na ye kunate aza determine azo sala ka musala na ye aosa ka makambu na ye akiparane makambu abatute aza pe star na bisu to benge vima star aza star na bisu ya mboka puto kwe peko boya mwote ato boye na loengete. Tobo ya sila na loengete. Tanto zaka bana mike biso tuto banda ko vanda. Tozo tala sila. Ye pa zaka ni mwa muke ma zo sa teatre. Tozo tala ye. Tozo tala ye. Tozo sepele na sila makamba. Zo sale zo sepele sa biso. Hein? Pourquoi pa pe lelo pendenga komi boye. To tele ma sus to landa ye. Sus to pese su makas. To pese su courage pa kende liboso. Biso ba toupe sa sila courage pa kende liboso. Parce que théâtre sale na sale théâtre na est très bien. Et ça te que boya na ba commentaire bo décourager soit tozo sa ba analyse bo manda ko komara ni di n'importe quoi na si ba commentaire ke boza ba complexer a si la bo sali bo yo ka si so sali bo ne si la ro tia yo ka ngala lobite ke si la changaka.
nalobite ke sila changaka nalobite ke sila nde na salelo analyse boye koma obwaka nga na théâtre non azali vedette na biso azali star na biso azali moto ayebani biso tout oyebiye tomoni ke totali théâtre na ye eza bien yango wana lokwa tosalaka ba analyse ya bato nyonso tout nalobaki pe ke pourquoi pas toya pe na analyse ya sila toya kosala yango pe mpona kolakisa pe bato ke tokomi kokende pe musika tozokende musitoke tokomi mpe komata toloba tosepela nango lelo oso esila bainvite peut-être na bahollywood wana bakomi na banollywood plutôt tozomona azokota na kokota bafilme ya banollywood wana ezala esengo na biso tokomi olobake nini esila bomonana aza congolaise te ele congolaise de rdc ekosala biso bien totika lokuta tokosepela biso tu tozala na esengo tobetela ye bravo tobwakele bafleur eloko toyei kosala ezali kutu soka otya bavideo na ye be bopartageaka bavideo na ye soki bozopartage yango massivement ekosali malamu mingi mpona ekofungolela esusu audience koleka eloko bato bakoyei kosala nde yango wana kopartage bavideo na ye mpo ete video na ye efungwama lisusu bato bamonaki video wana bafilme na ye te bamona yango ole koya na babuzo bamoko boye bafitilité moko boye ezanga motu na makolo ke o boza bakomplexe na ye na bandi boyoki audio wana oyo nauti kotiela bino ndenge mwana mwasi wana auti koloba na garçon wana oyo asali analyse ya sila oloba na motu ke eloko nini ya malonga sila apesaka yo so ozali na besoin ya mbongo nga na kopesa yo eza likambo ya mbongo te eza mpe likambo tosengi te ke sila kabela so mbongo mpo tosali oyo analyse non mpo sila ayebi nga te ayebi na ye mpe peut-être mpe ya garçon wana te eza nango tout juste kaka aza star na biso ya mboka asali mosala na ye malamu mosala na ye asali biso tout omoni tosepeli nango pourkui pas totika ye kaka bongo pourkui pas tobwa topesa ye baeloge te yango toyei koluka kosalele baanalyse kopesa ye baeloge oyo babengaka kopesa ye kobwakela ye soi mpo ete akende lisusu liboso azonga nsima te nzambe apesa ye susu vie ebele liboso vie ezala molai kati na ye mpo ete mosala mpe mission na ye mpe baprojet na ye oyo azolingo sala akoka lisusu kokoba lisusu kosala yango mpo ekende liboso wana nde ezali susi na biso eza susi oyo toza nango na be toza be susi nango toza nango na kati ya posa toza nango yango wana me toza na posa ya bahaine te bahaine inutile bacompte à rendre inutile toza nango te soki yo moto oyo yo mama oyo tie audio wana soki oza nango peut-être na kanda ya bacomédien to mibali na no bakenda Congo bakenda kolinga bacomédien luka kaka comédien oyo ba mobali no akendaka kolinga na Congo boregle na ye ole kokotisa sila bato na kati kofinga ye koloba ke oyo batya bastar ya hollywood batya pe ye bastar wana bapeka na makila na mai baliaka bamelaka sila mpo aza peka na makila na mai aliaka amelaka ezaka te ke poko mastar swifa kokeka ko hollywood meme mpe na kati ya mboka no koyei mpe koevolue nzambe mpe akootya liboko obimi tomona ba star misusu aza international mais avandaka na mboka na bango azaka nde na hollywood te mais mona boye bato bayebi ye tozomona sud africain moko boye spetmusfeti tozomona sud africain moko boye sud africain wana azoyeba nzembo moko ya jérusalem nayebi te soki boyebi nzembo wana nzembo ya jérusalem ya meme balima bazotiango na kati ya bafeti na bango balima bazotiango na kati ya televizion soki baosala baconcours ya babiloko na bango po dure ke eza kaka te ke ifo moto okende hollywood meme na mboka na yo moko okoki kobima soki batio liboko soki baporte yo peut-être me soki neti boza na gouvernement ya malamu eluki eporte yo me okokende liboso mais sikoyo nazoyeba te epai ya bacongolais nazoyeba te tout echema video bite olimbisa mokili nazoyeba te epai ya bacongolais soki ezali nini ole biso moko tobanda kotombola bastar na biso moko biso moko tobanda kopesaka bastar na biso chance biso eza nde le contraire keto soki bomoni ka star moko abandi naye komata abandi kokende bien ale totelemeli bango mpo ete bakende liboso te totika kosala eloko eza malamu te lelo bamusicien na biso baza susu na emploi oyo bazalaka nango liboso te likoloka ya diaspora bamusicien nyonso lelo bazokoka susu kosan sortir nde bazalaka liboso te likoloka ya biso badiaspora kaka
to telemeli ba papa ya bato e ba mama ya bato ba musicien to telemeli bango musique na poto te to boy to comme ça poto le ya biso to comme ça poto nzelo ko biso to yaka na kati ya basaki na biso na ba valise na sotan to utaka Congo to yaka na poto ya ngona kati ba valise na biso to memi ngoto ko déposer ya ngona kati ba ndako na biso to yebite Siko to sala kona ba musicien to boy côté ba musicien to lingi ba beta musique to mona ka fali fali ko beta musique ni na Bercy bo ke ko skoko ko sabiso soni bi ba congolais likolo ka ya keto bondimi bo ko sabiso soni likolo ya keto bo ke ko soubela bana batu na bilamba bo pelisi eza kutu mboka na bilo te mboka ya batu makama kutu etali même ata gouvernement ya France te etala ke ata gouvernement France te mais Tala audace au bozoaki. Quelle audace! Bo ke ko tumba garde du Nord. Soki zai se garde du Nord, pour nga na France te. Bo tumbi soki biloka garde du Nord, tout na télévision. Bo tumbi ba foulou. Bo tumbi bo sali bwe, bo zongi bwe. Bo sali obo kuka ko sala. Kaka pona fali poupa abeta miziki te. Bo tala na niveau ya mote mama be obsu ba kongole to anango. Niveau ya mote mama be. O kongole zanango. To sali to ko sala soni pete tozo sepela pona nini eh barokata miziki wana ekobeta te concert wana ekobeta te sikoyo bandeko bo boikotaki miziki fali bo sali bo ko sala bo lingaki kutata ko yokata ke o musicien beta te fali akobeta te loko fali alinga la kise ala azela to ko la kisa e bo zwi bandi ko tumba biloko bo beta batu bo yiba ba periki tala sonya model wana kaka po na keto po muto azan na keto ta ko sa biloko na te nyoso na esana makeza ki keto ba perika ba jeune fi ba tu bo yibie bo sali ko ko sala bo sali ba campagne ya mabende bo ko ko sala bien na nyoso bo sala ki wana 0 sur 10 concert a fali e betami mais to ke ne pa eto zongi pa pourquoi to zo se comporter bongo pourquoi to ko za na keto ya model ya bo biso ba congolais pourquoi to ko linga te ke ba acteur pe ba artiste ya mboka na biso ba ke de liboso pourquoi to bundani na gouvernement to bundani gouvernement e bo robeta te pona bo bo babino ba ta théâtre bo zaki na bo sala ki boye bo lokwa bo sala ki boye to bo ikote ba cassette na bino Bo sali obo koyiko sala, bo sali obo koyiko sala, bo kitisi teatre batu, to banda kosomba teatre na CD, quand même CD wana, ba producteur wana tango bako teka, ba onpe ba zwi quelque chose, ba zwi pe ndambu, ba pesi yango, batu ya teatre pou bako wapé ko s'en sortir. To boikote, to boikote, to boikote ba CD na bango, CD sili, to komi na bango na niveau mususu, to komi na niveau ya YouTube. To komi kota la bon na YouTube bande konanga e toti ke loko yo toti ka vraiment keto franchement vraiment eza ki to kote za bien te eza bien te peut-être bo finga nga ke ta bolole a mwa si yo po lo bo finga nga yango na bolole wa e makamba lo bate problème eza te ata se bo finga bo bike na za bolole na e makamba na lo bate mais nga mo kolo tutu na e makamba na lo bate Ata bo bike makam na olo beza mtu ti na makulo te mengana ebike makam na olo beza mtu na makulo. Boko loba wo bo wo loba. E komi na ba YouTube, batu wa fungoli ba YouTube na bango, bo tika bango. Na YouTube mta fungoli YouTube na e, bo komi suko sa susu li sanga ya banganga koyoka na bobo loba ke, to se desabone, to se, no. Wane komo komo, eza susu teke yo, to loba ke yo, mbo opini bango, e komi koko masiko yo, keto, ou bien konta hante. Parce que na voix normale boye bo recommence qu'on a niveau ya kosa biloko wana pourquoi niveau ya n wana pourquoi niveau ya keto wana pourquoi ngana na besoin na eba pourquoi kosa la yango ke bato batu ba luka pe ba vi na bango ba pe na ba famille na bonga na côté na ba théâtre ke na lo ba par rapport ya sila par rapport ya audio na oxibino ndenge mo amwasi wana afingi alobi ke sila na eloko te ye nani batanga ba star batanga pe payer yango na pesi bino exemple ya parcours ya kimote mabe ya kiketo ya congolais ndenga zoke na makamu po bozanga so boki boya ko interpréter mabe ke bolo ba ke oh zo bo e makamu bolo ba te non ne makamu na zo loba et ça tout juste kaka to lukape to doser moi moke parce que bo epe zo sa pe bien te et ça bien te batu ba comme na kata ba YouTube na bango ale to comme ko to comme isko ko yokana opération bo se désabonner
Attends, mon thème, ce que vous avez des abonnés, après vous avez ce que vous avez des abonnés à la chaîne, parce que vous avez des bilans, vous avez des cartons, vous comité. Boko zwanini, to bo ite ke ba sali mabe, to bo ite ba karton ana, ifala ki ekoma na destination, ifala ki koket afungula ba karton ana bien avant, koket aju ba karton ya batu, akangi yango 3 mois afungula gate. Bo pakulango kaka koket, me bo pakulango teke yo batu nyo so kamen. Bo we bo pakulango batu nyo stuna loenge teke bo pakuli ke yo, loko la, nani, Koket a sali boye, bo se desabone na ba chaîne nyanso ba ta théâtre, neti ntuloko a sila, sila saini. Parce que sila ndenge za wana, atikane ko zabilo ka bata ba ofeli. Nate, atikali na epete, atikali na epete ke, ko yako telema, po afinga, atikali na epete ko yako koloba ma be mongo bo ya batu. Totika babilo kwa neza malamu te, bo ezo bimondje loko a keto, ezo bimondje loko la, Na olobango nini, ezo bimondire loko la jalousie moko boye, ezo bimondire loko la tozo linga ko la kisa mote mamabe moko boye. Koma to wiko la kisa mote mamabe, kaka na bandeko na biso moko, ba akteur na biso moko ya mboka, ba star na biso moko, ba to ba zo pesa biso, ba olongo la biso stress tala. Na oye sa bine lomo, bobe ki na poto stress ya makasi. Na poto stress za makasi. Attendez, batu baloba ke o pote za paradis, pote wafunga na sache, bandeko, stress za li toye bani. Oko ola muka depi tongo tipo kwa, olambi na yo, olie na yo, oui, osali na onye sa tu probleme ezate, me plasa kokende ezate. Nande ba isi dino ke o reste che vu. Ale, vanda la kate anda kusiko o vandi, ozoe bate soko sa nini, ozoe bate soko baluka wapi. Ba tuka ko bozo finga wana ba sale lino ba théâtre ba Bellevue wana ba sila ba tina ba chaîne na ba on popo tala ko ilongo la peu biso ba stress poko vanda ka butu ndeto vanda bo 100 pe théâtre kango 100 pe ni neti nga tala théâtre ming te oui j'accepte mais ba to ba tala kango mingi ba to ba lingara ba ba mure pe au tala théâtre wana ezo aider pe bango ezo longo la ba stress ma campagne mon suspect aux agi peut-être aux raisonner parce que théâtre ça le col a aidé au pé hein et longolo pé moi stress et longolo pé moi souci vous avez un souci moro boy hein à partir quand il y a côté la théâtre pé souci vous avez mon pé goyé pé aussi là ma campagne mon suspect allez coco s'inquiéter dans mon thème goyé pé colombo kaka partir à hôtel kaka pour hôtel théâtre pourquoi pas tout pé ça va moins chance pourquoi pas To kwa ki la bomba flair, pourquoi pas to lo ba pe ke non allez-y ko simba bo bange lo kote ko simba. Se to sali yango eza malamu mingi eza pe bol e ko za pe bien po na biso moko pe. O li to yaka na keto, to yaka na kanda la batwa batu ba sali lo kote to la te bango kanda kanda on pe so batu nso bozo e la ni to ko yeba ko explike te. Na ebi ke batwa teatre msusu, bazo ya ko linga mibali ya batu, bazo ya ko linga basi ya batu. Me eza batu nyan so tute, moutu lo kwa si la bisalu. Ese si la bisalu vrema, ye vrema ozana bezwa linga mobala moutu ya poto, kwa ke na ewa. Non! Petetre ebi azana vina e, azana makamuna ya ko sala. Na bandi na analizo na lobaki yango, na lobaki yango a dernima, na otu loba analizo na sali ki ya si la ivoirienne. Na lobaki yango bien ke, ezana bande ko oyo, ba eki na teatre pou na ko luka kaka visibilite, au moins la même façon qu'on sait la théâtre na ye ezo la kisake ayeki na ko lukaka visibilité au moins malonga te azo ba ko passer message na kata théâtre na ye na role azo jouer te au moins na role azo jouer ezo s'ennuyer sur au moins comme ngala ezo na ba théâtre msu na talaka au moins na so comme na partie peut-être ya mutu msu sumbo boye au moins na comme na ko ba ya ye pe ya lembisara théâtre a lembisara théâtre ya la lisaka parce que Aye bien lo kaye ko luka na kata teatre te, aye ko luka nde batu mibali a poto ba mona ye, basi a poto ba mona ye, loko la pe basi a poto ba mona bata teatre loko a ba nzambe, mibali a teatre loko a ba nzambe, to basi a teatre loko a ba nzambe ni a mibali na so a poto, ale, bako mona nga, tango ba mona nga na wo dendise la bango nzoto, tango ba mona nga na wo bende la bango bote, bako sepe la nanga, me ezana batu nyan so tute a teatre ba zoye la yango. Batu lukwa ba sila bisalu ba Bellevue wana ba zoye la vuma musala tolo ba pe verite. Ba uye la musala. Ba zoye la vuma musala na bango. Ba zate kyo opona ati. Ati kakasi teatre. Non. Toye barate. Ifo toye barapeke.
okoki kozala mbongo me olinga eloko moko bolingi ka kosala yango tomona ba Angelina Jolie. Angelina Jolie aza mbongo ebele akoki ne pe kotika pe film atiki ne pe film avandi na ye alobi tenga na za mbongo ebele na osala nange eloko te non mais loko eza pension na eza musala na eza eloko eloko alingi yango tozomona Angelina Jolie aza toujours na kati ya ba film azosala toujours ba film na ye tomona ka Michael Jackson azaki na mbongo na ye ebele azaki millionnaire comme super à quoi ne peut soukobi na katende na deko bina bina wana mais a préféré ki kosala yango kaka alinga ki na ye ka kosala yango peu importe ki Michael Jackson na ye alinga ki na ye alinga ki na ye kosala na ye ka na modèle na ye ko bina bina wana parce que po na ye azwa ki yango te ke po na za Michael Jackson azwa ki yango musala na ye azwa ki yango musala po na ye eza musala na nga peu importe million nanga na zana ngo nga na kobina nanga kaka ba dance nanga ona bina ka ki Mike and Wana Jackson na kobina kaka yango eza pe ndenge moko pe na basila boko yo kotikisa te ke ok eh atika pe kasi musala ngo to ndima eso ka olien o au tika ngo ndeni eza musala na ye passion na ye za théâtre ata kobina mbongo na ye belé mais eza te kazo sala ngo ka pona nzala non zo sala ngo pona nzala te azo sala ngo parce que za pension na ye alingi yango alingi sala yango kino tan nzamba kozwa ye alingi azana kati azana kati toujours na scène siko na oyeba te pourquoi congolais azo komona na niveau ya motema ya mabe ya boye ya se mutasaleli sila to belle vie analyse bino boye kosala yango problème bo kosala yango problème par rapport ya quoi pe pourquoi je ne sais pas. Parce que baza ba vedette na biso toza toza obligé ka kosela mon banalise. Toza obligé. Pourquoi pas tosela mon banalise? Pourquoi pas tokosela mon ka banalise? Parce que baza bato bazo sepelisation na kata misa ba théâtre bazo sala. Biso tozo tala bango. Tozo sepela pona makambo bazo loba. Toza obligé ka il faut ka toujours tozala na pona bango. Bandeko. Totika ke toza malamu te. E kofuta biso te. Tozo ze la filme ya sika, oyo sila ko bimisa, to jali, e biso ba bakuke, to jali. Biso ba tolingaka sila, tolingaka pomba ya senye, to zapo na yo sila bisalu, ozo sa la fierité ya Congo, oza na ote ke o, na o kote lopo to amboka mo, yo to akutu mboka mo, kata place mo kote, men na zalik nde ko sepe ya na musalo ozo sala, na zo sepe na ki simplicité na yo, na komi kitisa na yo, telma koza mwasi o mikitisa na mingi, telma koza mwasi o lingaka ba polemiki te, yango mwenga na lingaka yo, yango na sepe la kana yo, kontunye kaka bwe mashuri, kolemba te, ata batu ba fingi yo, kotala na osima te, kobwa kape mandoki te, kolinga pe koyoka biyoka yoka te mashuri, salaka musalo zo sala wana, filme na e kartona ki neti na filme to sepe la ki na ngo neti na filme ba biso ba mso to tala kutu ba teatre te me o pesa ki nga gu ya ko tala vwema teatre o zong se nga susu gu wana ya ba sede o tu bande ko tala teatre paske na zara vwema mtu na nga susu ko tala vwema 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 su teatre te me na tala ki teatre kaka pona na tala ki filme ana pe si la zong se nga esenge ko tala filme ma chéri en tout cas félicitations na filme na o sala ki filme wana et pesi biso vraiment esengo na motema et sepeli si biso toza pe fier na yo toyebi ke toza na pomba na biso ya scène soki abimi na scène donc a sala ka ba jete donc a yaka mabe wana ezaki kaka analyse na kiko sala na poko ya lelo pona to mekape ko rendre pe hommage na ba artiste na biso ya mboka na biso po bazana mabe na bango baza pe na ba malamu na bango soki tozo sala pe analyse pona koloba pe bolamu na bango ekozala malamu mingi ba o bazo sala mabelo ko la coquette oyibi biloko ya batu kende kozongisa biloko ya batu to koloba pe ki moyibi wana soki mutasali malamu to koloba pe malamu ya mutu asali ezaki wabino tasi de bundese coach ngai nazali coach naye kaka pona ko sala ba analyse na kati ya chaîne nanga chaîne nanga eza pona ba analyse eza pona masolo toza wana pona nyoso numéro nanga pe ezali wana oyo aza na besoin ko benga ngai pesa ngai peut-être idée ya analyse moko ya malamu na sala ou bien di solo me ko benga nga pona ofinga nga te ko benga nga po lingana openga te po nazana nga mama ya bana nazana nga pe na mbali nanga na ndaku
eza nango kaka mpona opesa conseil ou bien opesa nga lisolo ou bien opesa ngai analyse oyo opesa nga idée nini nawe kosalela analyse ya sika ekozala malamu mingi. Bo abonné, bo partager vidéo, bo bosana pe ko liker vidéo te wana tokutani na prochain numéro soki analyse ya mususu ya sika eye tokoya isusu mpona toya kosala yango ensemble na bino. Na lova bino trop fort. Tokute na prochain numéro. Ba bisou bisou eh. Baba kouk nyanso ba bisou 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 eh. Ya bine mama tasi de bundes. Eh, bye bye.